Mbote balandia property show Congo nenge bozo mona toza kaka na pompa jawa azoli ngola kisabino nzela oyo bautyo sala ya mikoloyo beto na beto awa toza na pompage na boloke ndo mona nzela ango ya ngoyo ezo uta kotoyo ezo kende bakangi ango nano na ipite bakwana ni bakangi kotoyo ezo kende na Caligres ekiti Caligres ekeyo ebimiliti Brickin eke continue ti Mimosa awa nde kote bazo sala po yango ndenge bozo mona bino moko po yango ezo konti ezo bavatie ko za rezo uta na simananga ko za rezo le kanase ekeyi e matiti nzerezo kene malwe kana DGC bavatiro ezo uta na ville eko za rezo le kalikolo e continue ti na nzerezo kene na sepe ya mbudi na mazal kuna likolo awa toza na pompage ndenge mino bozo mona nzela vraiment ekomi muke makasi vraiment batu bazo sufri pona nzeleza muke batu baze bele nalingi nalakisabino kotoyo ndenge nini proje ezoleka nalakisabino ndenge nini batu bazoleka na nzela kotoyo proje yangoyo tozwili yango na kotoyo batu bazo sala na bango misala na bango ndeza boye misala ezo kontine na kati siko batu ya makolo bazoleka na se awa boye bon bobosana te kose abone koeme kopartage na kotia commentaire na bino namuko na bino BS naza awa na Kinshasa nazolakisa bino ndenge batu bazoleka mikolo oyo ezo sala ba embouteillage na nzela lokola ba bloke avenue oyo me to souhaite ke misala bazo sala ekozala nango bien ndenge bozo mona bazo sala misala kuna ekolo nayebite soki nakoki ozwa image ya Pierre Kolungwa awa boye nde misala ezoleka nango bazotia nanomona neti bazotia sima kamion yango wana ezobalusa sima bato bakomi oleka na se boye mpona avenu ekomi limite bakoto oyo ezopesa embouteillage me nakanisi na desembre boye ndenge bapesi date ya misala ekosila na desembre ekozala esili ezala kado ya peuple congolais ndenge bato bazoloba nayebi te soki eza eza ya solo eza kaka maloba ya batu ya nzela donc batu bakomi oleka mopanzi makolo kole ndenge bozomona me batu ebele bazozwa yango bie bayebi ke mboka ezokende liboso misala oyo lelo moko misala ezosenga bosala mwa sacrifice nde donc oyo nde sacrifice tozosala mwa derangement me na banze après derangement oyo lelo misala ekosila situation ekokoma bien batu bakosepela na banzela bazosala bon eza ndeko na bino awa BS na property show Congo na Kinshasa nazolakisa bino projet yango ndenge ezali nazokoka sika ofilme likolo kuna te nazofilme kaka na nzela ndenge nini ozomona couloir batu ndenge nini tozofinya na vraiment me nakanisi ezalaka nango boye après quelques mois nzela ekokoma bien batu bakotambola na bango bien sa problème ale boye nayebi te soki nakofilme na kati moto eza sorti epa balungulaka soki bauti na chantier moto oyo nde place chantier yango ezala ezokontine nabanzi bozomona misala yango ndenge bazosala tika nazwa image ya bie kolungwa awa soki na telemi awa nakanisi nakozwa image ya bie we misala ezokontinue na kati bon ndenge bozomona misala ezokende liboso eza BS awa na pompage na tiki bino ti mokolo mosusu tokomonana a bientot ciao.